Ya mariage. La famille, foto oyo ezalaka te ke omwa misika mamaka bongo te. Nandimaka bindima, ndima ta bino moko te. Azwa motu te. Afrique du Sud, d'accord. Makambo nini yango wana? Foto nsima, ok. Onga mikro, foto nsima. Mela mai. Leader ya miss na grand tia na yo bayebanaka à partir ya Angola et à partir ya Afrique du Sud, à partir ya Kinshasa, Afrique du Sud, d'accord. Balingani, bavandi ndako moko. Bakoma na ndako moko te. Moto amutaki na kote na ye nde ezalaka kichéri kichéri ti afin bayokani ke basala makambo na bango, babalana, bakoma esika moko etu. Nde ezala kaka mwasi azali na bolingo mobali na ye. Nzela, nzela. Noko ya bana, noko ya bana, numéro ozobenga nga wana, nasala live na YouTube, na TikTok. Nakopenga, nzela. Moto moko ozobenga sikoyo après mariage na bango, ok. Oui, après nde ezalaka kichéri kichéri. Mama mpe ayebi kaka ke mwana nazotanga etu etu, nzoka mwana mpasi aza mobali na ye, abombeli mpe bato basecret. Nde ezalaka chéri fiesi abomba secret nano avabisa likambo na miso ya bato. Wana va bala ye. Oui, akomi ke akomi na zemi, ayobimisa, ayoloba, ayobimisa mama ono mobali alingi se présente etu. Nde ezala kaka, je me rappelle fête wana eleka na butu mpo ya biso bafamille ya misi bayaka na biso, baya etu. Feti mpe esalemi mwa cérémonie mpe nde ezalaka. Après bayeba nde obongisa mama libala na bango. Mwana abotama te, abotami, mama azali esipui ke azali na zemi. O yo koma da na zemi yango, bosalaki eloko o te. Mama na boyaki oyebisa bino noki mitema eza likolo. Nga na ya klasi nayela mambo ya mabota na babala butu te. Après nde ezalaka bavivre, bavandi botititititi. Après moto tu na ndako nyonso ya libala, makelele ezanga te, baproblème ezala kaka, badiskutaka. Nde ezalaka boya mbongo te. Amisi abima na ye, bima bima, akenda fala, akende mpo maboko na makolo, azwa mbongo ezala na ndako ya bango mpe babombaka, akenda na mbongo wana lipela. 2 semaines après, amisi akenda tosutuka, amisala na France. Mwasi atikala ye mona bastress na mwana. Imagine mboka bato ya libanda kuna mpe ya mama bandela kobayema, botindi ye bambongo parce que omona ye ke azokosa biso ke botinda boye, bozongisela nga boye. Yo kuna ozala na mobali, tandi te famille etindela gosu mbongo ya mona. Akangi motema, akangi motema, mona akoka suta ye kodévoiler secret nyonso ya famille ke tala boye, tala boye, tala boye. Mama Zia, pardon, zela. Après déjà amisi kosundela mwasi na mwana, nde mama akangisi grand chaîne numéro bona suka patrage. Mama asilikaki, oui, asilikaki. Makasi. Baloba na su te na grande sœur. Bande koloba na su te, bayaki mpa na baproblème ya cause nango. Toyokenda klasi, oke kuna okozwa mobali, mobali yango batiki osuna mwana yango, okenda na ye parce que misa akima, okima misa akenda teke na bonne volonté. Misa akenda voyage na badoko, baya voyage na sans mwasi ayeba. Atiaki mwasi na zembo, mwana asa abotamaki. Na déjà abotamaki, déjà abotamaki. Amisa atika mwana na bébé, atiki mokie, même pas 3 ans. D'accord, ba 2 ans, ba 2 ans. Bakabwani déjà, bazalaki esika moko lisusu te, ndako moko te. Anovanda nde na coin na ye déjà ti après na ndenge asema bavoyage grande azosumbuka, bayebisa, boyebisa ke bali asakenda France. Na ndenge amisa komosala bavideo na baTikTok, bavideo na ye wana akomosalasala yango, baluki balocaliser liboso, bande kochanger banumero. Et après batango nga nayaki na matia, napesa Jiji bio, ye akemba moko aprofite alocaliser grande sœur na nga mosusu ya mokolo oyo alandi mwasi na ye, ex mwasi na ye. Nabenge mama biso o te na besoin anniversaire ya mwana po pesa eta cadeau oyo bo basali manœuvre, batindi 200 euro e batindi mbongo wana. Amemela Jiji bio kaka. Wazalaki na année nini, na année nini? Atindi na 2024, 200 euro na 2024. Na 200 euros, est-ce que, attends, pardon. 200 euro atindeli papier wana, atindeli Jiji bio. Zela, pardon, zela, pardon, zela, pardon mama, zela, pardon mama. Grand sœur okomi na ye nani? Diane. Diane, d'accord, ok. Atika mwana âge ya presque un an et demi, abengaka te eloko moko te. Ekomi natinga 200 euros, c'est sûr, parce que bato mosusu baza baodefendre leader ya misi, baodefendre baozala bato ozalaka so olobi clair te, vérité ebima kote mosusu, esala bien te. Vérité moko ebima te parce que ngai ata vérité eye, bango bakokoka, bakozala na famille na nga te. Nga na oya na preuve nyonso, baya na mama na biso, naza na motu tusko moto aoya na nga vérité koleka oyo biso moko bako famille toza nango, bakozala te wana. Baoya na bakipa na kwisi, bakodefendre motu na bango balingaka. Mais biso toyebi ye ya même pas leader ya biso, bango bayebi lelo na internet, biso toyebi ye ya kala. Bebe na kombo. Deux choses différentes. Bebe na kombo. Eh, po lelo ba bakomaka biloba loba. Juju bien bonsoir. Bebe na kombo leader ya Miss. Toko meme mosusu ezali. Obi? Obi nani? Misi. Misi, d'accord, ok. Natino question moko très important. Ero olobi ke karma ezokanga leader ya Misi. D'accord? Ero akomaki na poto. Est-ce que bosalaki bokota contact na ye, soit mama, soit grande sœur, soit yo moko ndenge oza wana, bokota contact na ye to te? Yaya, leader Misi na biso bien tout à l'heure kasi nzala ba numéro bosalaki so kolocaliser deux fois trois fois mona bokobenga numéro na eleka lisusu te. Bosola naye azalaka occupé. Soki bozwi ye eza bino apasi numéro ya téléphone selon yo. Yaya kaka bonde na oloba no oyo nano bona kaka internet bato baza ebele plus de 800 et quelques personnes toza wa soki mpe ye moko aza na faux compte amona nga akenda kokoma makambo oyo pa jiji to parce que ayebaki pourquoi amemaka ba près de 200 euros na bafoto te mwana nga nakipaka ye. Juju aza na se abi asali nini? Zela, pardon, obengaka Juju bio mpe Juju matière ya Amis ndenge asundola mwana ya na Afrique du Sud, abenga Juju bio, afuta ye mbongo mpo alobela makambo na ye te, c'est ça? Te, je sais pas soki apesa ye mbongo, mais aboyaka, aboya. Nga napesa ye Juju bio matière, nayebisi ye tala botala bo bango lokola bango mpe basola na privé. Il paraît Juju bio akontaktaki ye ke tala bayelinga makambo oyo boye boye boye. Ye kuna alobeli o te eza lokuta nango ozolinga asalinga mama bazwi foto wana soki ya papier ya 200 euro atindaki, atindi ta kutu moto otindela mwana mbongo, tala kutu boye boye boye, lokuta nga boye abomi moto. Siko lokola mpe Juju eza motu ne basola na privé, yango mona amema makambo yango mpe te okomprendre na oloba. Ngamo e. Yaya, boni? Boni, Ngamo. Epana makambo oyo nafinanga ba voyage na nga na asali so nini? Yo ozalaki na matière ya leader ya Mika. Likambo oyo eza ya 2000 soki 24 ti lelo 2023, ti lelo tolobela yango. Parce que bango baodéclare bakosundola mwana ti baodéclare asundola mwana quand même. Yo mwana mwasi ozalaka ne kitamba ta kitamba. Yokana ese ese. Kosundola mwana eza trop dur. Erasi nini? Ozomona ka ye moto ayelanga matière, Amisi asundoli mwana, Amisi asundoli mwana, akipaka mwana te na biambo na kati ya live. Ngabi ok, oboka story tuta momo tuta leader alakisi ngabi kino combien de fois kino bango nde baboyela ye mwana. Ah d'accord. Bango nde baboya mwana. Nga mwana. Baboya na mwana nde sikoyo bakoma kotia kwa mwana kwa marchandise. Mwana pana soki pa leki na ye, soki pa nani, bazotia mwana na niveau baAfrique. Bango nde baboya mwana. Et en plus nde leader alobi keno atindaka mbongo. Sikoyo yangani na kati atindela bango mbongo, mais bino nde bobokaka mwana se aswaka deya. Tala Jésus ndenge azalaka motu etengama oyo longwa kuna, oza mwana mabe. Juju eza ya ndeko na yo, ale okoteli. Asololaka na mwana te, abanda kosola na mwana ere oyo makambo ebelaki na famille. Fille de chance, Juju abiki aza na bapreuve nde leader asolaka na mwana. Ngaso telefone etika na kimia. Yango Ah, longwa kuna. Oza sûr ke mwana ya 17 so ya 16 ans, mwana ya mwasi avandaka ye na mama na ye, baza complicité. Yo tata sosola na ye, otinda mbongo, mwana na mela ngenge, azalisa mama ye teke otinda mbongo. Vraiment. Toloba no, toloba no, bana no ke asali mabe to asali mabe, mwana kosoka mbongo. Mwana sikoyo toyokana nanu ndenge ya bien. Bango souci na bango ezalaka noni onga atunaka place na bango baisaka souci na bino ezali na moto. Souci na biso ezala boye: azala parent comme parent nyonso, azwa charge ya mwana na ye. Okopesa ye mwana. Alamukaki ye te, ye ndenge aza boye, ye ndenge aza boye, akima, akendaka mbongo ya mwasi. Il faut azongisela mwasi mbongo nde paza na faveur te te na mwana wana. Ayiba ata Juju oyoki alobi kabi Amisi ayiba mbongo ya mwasi po ya nango poto. Lokuta wana mpenza olobi lokuta. Yango nalobi yaya bakola ndenge mabe lelo kaka nzela ese. Juju. Omoni neti biso tokoma biso bato toyebana na mokili mobimba oyo. Ata so motu makambo no osalaka na 2020, 2012, ekobima yango na 2025. Eke logique, ouais, est logique. Parce que ntango Amisi yango azalaka na eloko te, bala mpe ogre na kati ya réseau sociaux. C'est normal, Juju. Soki mpe Amisi yango mpe ndenge azalaka wana, soki mpe azalaki asalaki mpe accident te, mpe makambo oyo eyaki te. Ndenge moko mpe ngai, likambo na ngai ndenge eyaka aya, mama ya mwana na nga batomboyaki yango parce que naza moto ya internet. Nga napesaka bango conseil, nga abi que non, mwana Amisi aza besoin asunga mwana, mais bino bozokanga mwana wana sikoyo yango. Juju, attends, Juju, Juju, attends, naexplique eloko moko. Moi, je te comprends très bien, Jojo. Tu peux prendre la défense de leur ami parce que aza un support na yo, je te très bien, je te comprends. Mais relation ya mwasi wana, elle va vivaki na yo nanga tozalaki, même si wana likolo azalaki te. Azalaki te. Tokomela bato komi neti nga na 100% ni kota mwasi ni kota leader Amisi, je n'ai rien à foutre na bolingo na bango ya bana na bango. Mais soki koki mabe ezali, mabe eza koki, mabe eza kote wana. Mwa mwasi oyo déclaré aza moto ya liboma te. Adéclaré nini? Azodéclare que premièrement bakima bango na mbongo na bango. Combien? Olinga mwasi moko aleka na bapanel, aloba mpo bondima ye tokoma. Mais oui, parce que tozalaka tokoma na Ya Gigi, ya Gigi, ya Gigi. Oui, yaya. Omona famille nyonso, ntango bato babotama, bakolaka ye ya eza mwana mwana azala na ndenge na ye. Olanda ya jene na biso no akola nano baja basi oyo baloba nanu te dede explication mambolo bana wa défendre ezalaka motu. Ngai moko nde kaka eleki na ye, makila na ye propre, na otelema na défendre mpona grande, parce que nayebi comment. Ah, soki tolandi bien, yo ozosala défense ya grande sœur na yo. Mais c'est normal. Nasala défense ya grande sœur nanga parce que asundolela biso mobunga oyo ecréa même ebebisila ya nanga kutu baactivité na ye na banzela na ye na baclasse na ekendela esimba te. Onéglige motu moko ntango obotisi mpe mwana, bozala mwana na kati, il faut prendre soin ya mwana na yo. Mwana atangaka yo papa sans suite. Juju. Ata bona ndenge yo atindela mwana ata lipa o mwana ata na bona. Mpona yo nyonso oyaki na leader ya Misi, t'es sûr que leader ya Misi alaka soit mwana ye basola na mwana, selon yo nyonso? Selon nga. Ande soki na leader ya Misi na confirme. Basololaka na mwasi na mwana na ye. Eza makambo ezaka kala, ya lelo te. Juju, makala mwana ezalaka te. Juju, makala mwana ezalaka te. Mambakala na mwana ezalaka, mambakala na camaraderie na bolingo boti mwana te. Mambakala na ex, mwana aza na kati, to na ex mwasi mobali, so mwana aza na kati, ezalaka susu na kala te. Ezalaka kala na camarade na mobali bobotani mwana te, na mwasi bobotani mwana te. Mwana kala, soki mwana aza na kati, kala ezalaka susu te. Juju, ezalaka te, mwana kala ezalaka te. Ngai nayesaka ngai ya omoni ngai neti nazala na discipline, nazwa kimia parce que nazala na mwana na ngai, nga mutu na mwana aza. Ata na mama, ata Juju, ozwa kimia. Premièrement, e mosusu na mama ya mwana divine, oswala na ye très bien. Nga neti osololaka. Ye bien ou bien te, boza na contact na mama mwana na mwana yo, mais c'est pas pareil avec mwasi ya leader Amisi na mwana ye. C'est pas pareil na yo na divine, eza ndenge moko te. Aide Amisi aza contact ya bien na mama ya mwana wana na mwana ye, esala bango bien. Nasi naloba likambo oyo Agente Junior, leki na ngai, eza boye na bamakambo mpe ekomeli kutu natiki mpe komona nanu ye te mikolo oyo. Ekomeli esa abiki na ye, bakokima mbango, asa abiki te poso sesi na yo. Abiki. Asa video kuna na moloba ya bamama kuna na semeki baotindike na suna. Abukanaki te, ezalaki na beze. Basi baopere, asali 30 minutes na bloc opératoire, asa. Lija azalaka zoba zoba. Eleki nango bien. Bakobenga moto bapele ntongo asi na matina live lokwa nini. Si vous êtes en train d'apprendre. Saint-Michel. Saint-Michel, Notre Dame, tout ça, mon mosusu apparemment. C'est la seule qui bon, on a tout les bordés. Protéger camarade, protéger relation. Eza protéger camarade te. Camarade eza azosala besoin bato bafinga na bacommentaire, osoma koza normal. Ndenge aza kolelelaka lobi, soki ata boye lelo kani na osala na Te, bien koti na chine, maloba bamama asali opération, esali 30 minutes, balongoli mosisa ya lokolo mosusu, tout est ok, batie mpe bandi mpe te. Seki na bango nyonso bamolobeli mama bazalaki kope na bango. Okomi kuna ndeni? Mais oui, ngai nazofungola live parce que fallait toki kotala ye lelo. Ngai aza ana Vitry, totala ye lelo biso bato ya Vitry, toki totala ye, akotambola te, donc il fallait lokolo evimba nanu. Evimbi te, batie mpe sparadrap mpe te. Kasi te. Lokolo mosusu batie na lokolo oyo ezalaki na choc. Juju, ezalaki ka 30 minutes na bloc opératoire na anesthésie, abimi mpe ndako le même jour. Eleki nango très bien. Akotaki hôpital ya nini? Ka camarade na ofonga tuni ba question. Mais ya koti hôpital te. Mais ba opéré kasi lelo te juge, ba opéré lelo kasi sikoyo awa. Oh. Opération lelo basali miracle. Nzambe asali miracle. Esi. Zela eh. Baba na nga esi. Nga azo comprendre yango te. Nga tala, kouta na nga chateau rouge yango oyo hein. Nazali kutu na ya binita kuna boye toti na so ya chateau rouge. Nani aza boye nayeka nakitisa biloko na se nakitisa babiloko nayaki nango nakende kotala ye parce que ye que jo camarade no aza à l'agonie. Ah, kotala video epa Lido News Namoni ye azotambola, azoseka, azoloba, mais azali kolela na telefone, nazokoka te, nazokoka te, nasali mokili nini? Eh, eh, soki okosala mpenza mokili eloko kamara na ngai nalingako mingi, nazoyeba te soki natuta nasala nini. Mwasi ya noko akota mama ba français aza ba commentaire mama ba français bokanga motema bazo camarade oza lagoni. Oui, camarade oza lagoni. Nabimi na se awa ba 2 minutes sila bi donc junior lobi na tongo neti yo boye makambo na ba chateau rouge soki osilisi okita tomata sikoyo miracle esalemi nzambe nini ye asambeli oyo ni kaka eh nzambe na ngai bon nzambe nzambe ya baprière ya bato ya réseaux sociaux hein, juju hein. Non, banzambe ya bodele ya boye seki banzambe yango misisa ali makolo evimbaki ye alobi koto mosusu ekomi koleka bi junior makolo nyonso ezotambola so malamu te lide ya kosala nga boye te. Nani tozoyoka nani? Sara. Sara. Bamolobela bamama, molobela bamama eza deja na kofi na bango node. Ah, nayebi te so boyebaka mwasi ya molobela bamama, nayebi te so boyebaka aza na bana ne sanke atika bango, aza divorce, mwasi ya pasteur. Okomi kuna ndeni? Oh bebe, mais faut tolobaka nyonso verité. Ok, kasi me kofinga te. Ah, nafingi te. Tokei yaya. Tokei. Oyo ya leader ya misi, biso nyonso tozalaka na poto, toa bazoba te, toyebi opération nyonso ndenge elekaka. Biso toza bana basi, ata so balongoli yo stérile, ata so balongoli yo implant, toyebi ndenge ezalaka. Mwa bande, mwa place wana batiaka esi oza mama moboti, oyebi. Ata opération ya mokie na poto, ata basali na laser, ata basala ngo na nini, oyebi bien ke mwa bande, mwa place wana fo bakanga parce que microbe ekokota place wana te, toyebi. Yo osali opération, soit disant opération ya moins de 30 minutes, ezistaka nango, toboyi na biso te, moto na moto aza na kana. Obimi na salle d'op, bande ya pamba, ata kaka ata eloko moko ezolakisa place wana eza te, ata mwa papier moko ezolakisa que la personne a été admis à l'hôpital à telle heure, abimi na telle heure, eyelakisa te. Po bino boya bato ya média, bino bomemelaka biso nyonso, ata boke bota, bomemelaka biso nyonso. Eza copie kokoloba nokutu te koomasa papa Lianza mosemeki national, non, eza kopi na bango nyonso. Mpo yo oloba na ngai te ke bato naye bazali kozwa mutu na bango na hôpital, bazalaki ba personne de confiance na bango, bayebi te ke bao tozwa ye wapi, bao tozwa wapi. Eza kopi na bango, eza base na bango. Soki mpe balie mbongo, toyebi te. Mais mpo boyeba te mwasi papa Lianza ntinda ya na net, boyebi bien baoyo bazala bezo bayeba le passé na ye bien. So bokoti na bainternet, po mwasi papa Lianza aza ex ya ba top nani Thomas Lokote moto yaya wana, toyebi mwana mama, toyebi. Voilà te, mais il faut toyebaka le passé mpona moto aobimela biso scène internet ndeti alobaka bafrançais ndeti po toyebaka le passé, po mingi bayebaka na bango te, bayebaka te ke ndenge azovanda ndeko Liyanza wana, babotola ye bana, azalaki mwasi ya ex pasteur, atika bana. Bebe, tolobaka te mwa bayebi mokili, bayebi tia natia foto ya papa po bokasaki nga nazalaka na posa na bino nde natiaka bafoto na bino. Nga na papa biso yeyo wapi yango? Lokuta leader Amisi, bandeko na nga. Oyo yanga wapi na papa? Nyonso wana kaka mpona kozwa mbongo, bakongole basangisa. Nga na papa biso ye wana. Mpo nini yango? Nga na mobali na nga biso ye wana. Pourquoi il faut ka bakongole nde bakangisa mbongo? Moto basali examen lelo. Pourquoi bolika boliaka bakongole mbongo? Pourquoi? Moto basali opération na likolo lelo, moins de 30 minutes ya genou, mpe obimi le même jour, 30 minutes, anesthésie esali no na nzoto te. Te, botika ko, botika ko, botika, pardon. Papa Liyanza, tika bato bafanda nye, tika bato bafanda nye ya ye, botika bato basala, bafanda nye ko, botika kokosakosa bato ti. Bandeko na nga. Est ce que botali film? Est ce que botali film? Film na biso ya lelo. Est ce que botali film? Est ce que botali film ya lelo? Basila Mboyo, est ce que batali film lelo? Batali film te. Nga asalaki émission soki na 6 heures, soki 7 heures du matin, kolamuka yango ba 17 heures soki 18 heures. Nasisi, nalambi, nasali déjeuner, petit déjeuner te, nasali déjeuner et puis tolie, naye komibwaka na mbeto. Lundi, mardi, mercredi nga asalaka te. Ocomprendre? Botika lokuta. Bakongolo basangisela bino mbongo, baza bazoba te. Boti kosakana na bacongolais, bosakana na bacongolais trop, bosakana na bango trop trop mpenza. Mpo na nini? Mpo na nini? Pourquoi? Why bosa bongo? Mpo ya nini? Bozosala bongo mpo ya nini? Nazoya live dans 5 minutes. Merci beaucoup. Toyoka. Natiaka lisusu te, nazoluka famille ya moto aza na contact na ye. Nde eloko esekisaki ngai yango, botala eloko. Ay, Papa Grâce. Grâce Luzolo. Mama. Mama Étoile. Awa deja moninga no mwasi asi akomi awa. Oyoki nga mama, nga mama naza na eloko te yaya. Ah, la meilleure. Botala te ndenge bomonaka Grâce azwi ya classe kuna, nabundaka ya kobunda mama. On dirait bokomi kotia ye ka. On dirait bozomona lokola Jimmy Mpiana moko akomi awa to Werrason te. Aza eloko eza awa te mama na nga. Nakotala ndenge namoni yo boye. Oya kobakisa ma moninga na yo mosusu mpe aza awa. Pardon. Nga naza mwasi ya Grâce te, naoluka Nikita, naza camarade ya Nikita. Ah. Oya koluka Nikita? Eh, mama Étoile, Yo camarade pressé ne. boye. Totangana na ye. Ah, mama. Olimbisi, Eh, eh? soni, eh, ta mama Nga mama ya soni. Grâce. Ah, soni. Ezaka kobatela mpe esika moninga no azali, eh? Eh. Ngabi, eh, eh, moko aza mosusu abakisama. Eh, merci. Eh, mama Otangaka Étoile. mpe na biloko wana ekotaka classe. Mais oui, basinga mato ya modi. Ah. Ayaka style kaka. Nikita! Oh. Elle Nikita! était tellement polie, hein. Yaka, Tega na biso mama la bachenete fini. aza awa. Mama bachenete aza awa. Ah? Tegra. Tegra? Eh, comme on a Tegra. Oh, elle a bien joué. Tegra, ça va. Yo Nikita, ndenge opesi nga kanda moko ya Nikita, kanda Mama, opesi nazoya nga kasi nakizwa yango na naolinga biso me pa matembele, kotala soki 10e épisode Vanda na eza lelo. camarade na yo. Nikita Mama, opesi nga nasepeli, eh? Oyo otala kanda. moninga bolingo ezalaka boye. Talaka mwa mwana yango azwi zemi. Tu vas bien? Talaka mwa motu. Ça va. Yo Nikita, yo opesi nga kanda makasi. Ça va. Ça va. Comment ça se passe? Bon, j'ai. Ça se passe pas mal, hein? T'as bien bien. Oh, moninga malamu ko na ntango ya pasi. Gentil, maman, elle est très gentille, mais elle a juste un peu abattu, tu vois. Mais elle, ça va. Tala motu. Vraiment merci na ndenge boyambi nga lelo. Awa mpe Toza déjà envoûtement famille parce que ezocontinue toa lopango kaka. moko. Nga nalingaki Ah, tozwa Papa ntango solo Tito. ya kopartage. Papa Tito, Eza na makambo Papa mosusu Tito. oyo nga nakoyeba, oyo bino bokoyeba te, natalisi bino. Oyo mpe bino boyebi, oyo nga nayebi te, botalisi Bon, ngai. nasuki na C'est ça la bino famille awa. en fait. Attends, pardon, pardon, Zela. Non, Zela, Zini non, atomboki Zela, mpe Zela. envoûtement. Qu'est-ce que tu as dit? Répète ce que tu as dit. Yaya libala, Zela, biloko ya fille, libala osala osilisi yango nyonso. Longwa kuna. Écoute, tu vois, eza makambo mosusu ekomela biso na vie, totopaka yango te. C'est déjà comme ça, na dessin ya Nzambe, na destin na yo, tu Conseil peux yaya pas apesa te moninga conseil Je ne aza sais pas ce que soucieuse Dieu te. réserve pour toi. Je ne suis pas venue pour te condamner, naloba voilà, Essaye, là où tu yaya. te trouves, voilà, voilà, déjà, Ese kpe yaya, ma ese esopani. atoboni. Je ne suis pas là pour ça. Voilà. Hein? Je sais, mais je suis Bats-toi. là pour te dire, encourage. Encourage, Ne yaya. baisse pas les bras. Elle C'est est pas la très fin. jolie la petite. Oza moto ya liboso te otombe na makambo oyo. Cela ne veut pas dire que vie esuki awa. Cela ne veut pas dire que on échoué na vie, c'est faux. C'est faux, Yaya. Pour moi, j'ai comme l'impression que j'ai échoué. Donc, tu n'as pas échoué. Imagine, j'ai même pas décroché mon diplôme. Alongwa kuna, talaka mwa motu lokola mbisi. Oyebaki te banda kala na kiti na pas décrocher ton diplôme. Tu vas fêter l'enfant. Ça me fait mal. Qui t'a dit que c'est trop tard? C'est qui la personne? Non, mon appétit, olingi okende osala mpe examen de ntango boye, tu es tombé malade, osali te. Ngba kuna oyebaki yango te. Tu n'as jamais vu ça? Mais t'es c'était pas dans mes attentes. Je savais pas. J'ai jamais rêvé, j'ai jamais. Ah, longwa kuna, efala oyeba makambo nyonso ava katuka kuna. Avenir ezalaka ya Nzambe. Opesaka nga kanda ebandaka okomi na zemi, naoki kanda mpenza. Trop tard eza te, biso moto osilisa tokóma na jeune okisi mama no soni. Ocontinue baétude, eza mpe na bato babandela, osali mpe ozwi te, ça peut arriver, tu sais. Alors arrête de pleurer. Arrête de pleurer. Dis-toi que ça, épreuve moko Nzambe oleki. Voilà, c'est ce qu'on appelle épreuve. C'est pas pauvre, mais c'est épreuve. Soki nafingi, osala nini? Evina nde nasepeli na mobali. Trouble tomoni eloko mpenza na yeli eza bamakambo, badispute. Mwasi envoûtement. Déjà kimia, moto aye. Yaya, motu nyonso alingaka film ya Belvi Kandi, so osali baanalyse na yo, n'oubliez pas ya kosala mwa analyse mpo na filme na biso. Kende libanda, je vais te frapper, je te dis, nakobeta yo, nakobeta yo. Ah, longba kuna, obeteni. Te, yo nde yokela ngai. Makambo bozoswana-swana, makambo nini ezoleka na kati? Pasteur, yokela nga. Yango nde ememi nga awa, nalingi. Je suis brutal. Eh, je suis britalo, je suis britalo, je suis britalo. Botia prière na couple na bino. Eh, je suis britalo. Ok, prière. Je suis britalo. Yo mpe zuwa kaka. Bosaleli mungwa ya doti, bosaleli biloko ya doti, bosaleli. Basali na mungwa. Pasteur. Savon, sucre, loso na makayaba. Mpona bolamu na yo, nakobeta likofi gauche ou bien droite, erate madame. Ezwi yo. Problème nanga. Voit le mal de loin et il se cache. Voilà. Nayaki lokola mosali ya Nzambe. Merci. Nayaki kosemer trouble te.